Papa te oyo. Donc ana yo kusinga na kaka kisisa tumbangu. Hein? Donc yo kusinga na kaka kisisa tumbangu na ko ke kisisa tumbangu yango. Omoni? Papa te. Nasali eloko te. Te papa oyo nini okosaka. Te. Nasali eloko te. Pata na bilamba te papa. Zela, pardon. Tika bilamba oyo. Pata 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 bilamba oyo te. Kolata bilamba. Ozokende na yo okende kozwa ndango etikali bongo. Tosala mokanda. Sino te ngai image oyo nakobimisa yango tie pa papa nakokoma na mokanda nga tie pa papa soki napesi yo te soki napesi yo te obimisi na promesa nga tie pa papa nakokoma na nakokomisa tie pa liboso papa eloko nazopesa nani Nakokoma na bon ondimi kopesa nga 2000. Bon, zela nga nasala nazwa na papier osala mokanda kaka ndenge oza wana nazwa na papier. Tala yango bana makambo nyonso bosalaka na kati na telefone oyo na registre yango oyebi yango makambo nyonso namonaka yango nga na registre nakokende kisato ndenge nini bosalingi eloko oyo yango bosalingi eloko bokendela bobuske nga po pantere bobuske ngai bobuske ngai nakende kisato mbangu mbangu. Papa ledo obebisa bana ebele. Papa apesi bino, papa apesi bino, papa apesi yo ana bobosala eloko oyo. Papa te, jamais, jamais, jamais. Jamais papa te, ngai na kondima ndenge ondimi ngai nakende. Papa te, obebisi bana bato ebele, obebisi bana ya bato ebele. Papa te, papa apesaki yo ana kosa eloko oyo ngai na bana mwasi nanga na alliance ozomoni na alliance. Te papa, limbisa ngai. Jamais, jamais, jamais. Esili. Ngai na kondima eloko te, ngai na kondima eloko te papa te, na kondima eloko te. Nautika kosokola mpe na koti nanu kuta siminga ata kosimba. Bobo Nzambe azotala ngai. Ngai na kondima eloko. Ngai naki mpona récupéré nani nanga ventilateur nanga nakende. Ventilateur na yo ekomi na chambre na ngai mobe ya bana na ngai boye biso na chambre na ngai moko eza ndeni papa te yo bisa via bavia bana ebele na makambo oyo papa te papa apesaki ana mpo bosala eloko oyo. Ah, makambo ekoma ti papa basimo ngai na kokomisa makambo ti papa basimo mpo nga fo nazwa raison likambo oyo obala mwana oyo okozongisa mbongo na nga nyonso nga nabayela mwana oyo. Donc bobandi yango bandaka depuis na Nkamba ezaka a te papa te nga azoki motu malamu tozosolola na yo lokola motu malamu opesi nga mpe mbongo nake transport nakende. Donc Lemba bokende elobi na ana mais ozoyebisanga te bokende Elemba na ana ozanga kokendaki Lemba yo moko. Donc bozalaki bino balemba otibombela ngai. Nzela moko tobimi kaka na ndenge bakendaki na Elemba nga na yebi. Limbisa ngai bo nayebi eloko te. Papa te, nga na kondima eloko ata moke te oyo nyonso nga na koloba na yo fo yoka okobima awa na bilamba oyo te nga na kobenga bato babima awa yo kolata te elamba moko te jamais papa te okolata elamba te okolata elamba te oyo nga namoni oyo osalaka yango banakala sike na kosima na porte kosima na porte te makambo osala yango banakala papa te. Nasalaka yango te, nasalaka yango te. Nasalaka yango nga fo dédommage ngai donc nakondima kutu makambo oyo te na fo dédommage ngai nakondima kutu makambo oyo te nakondima kutu makambo oyo te. Loba nakondima kutu makambo oyo. Naza na ndako na yo. Na fo dédommage ngai nakondima kutu makambo oyo te. Naza na ndako na yo. Nakondima kutu makambo oyo te. Loba babo. Na fo dédommage ngai nga nakondima makambo oyo te oyo nyonso nga na koloba papa te fo dédommage nga po ya livre oyo sino te image oyo nga na kopesa yango bato mpe na kokabola yango nakanga mpe na biloko na nga ndako po mona mpenake chambre na nga bana. Lobaka toyokana aza moto mokolo aza erreur esalamaka ya Bobi yaka te. Nalobi déjà donc nga kutu na kosala bapati. Yaka na toyoka. Yango wana ozobuske nga mbangu mbangu nakendeki santu napesaki yo voyage mpo nga nayebaki makambo nyonso bosolola na telefone na mwasi na ngai na registre telefone oyo makambo nyonso oseki eza na telefone nga nayokaka na ngango me naboyaka na nga kolanda so nayoki mpe natiela yo mpango awa na kotiela yango nyonso ya enregistrement oyo makambo oyo nyonso tu. Toyebi te songa nayebi nzoto naye to nini nayebi te. Osiko oyebi nzoto nini te sikoyo boye. Te, limbisa ngai, omoni na ye. Oloba na nga nini? Yoka na ye mpona korécupere nani yango, tika na pema moke, nayebi ata eloko moke. Opema moke na kiti te, na salon te, opema moke na chambre. Na boye mwasi na nga boye, yo boye olobaki opema moke. Papa te. Naza ndeko na yo, koboma mpe ngai te. Toza famille, tobandi lelo te. Nayebi nzoto ya mwasi na yo te, nayebi eloko moko te. Me lokola kondima ata moke te. Eloba papa. Fozongisela mbongo nanga nyonso nabalela mwana oyo, fozongisela nga yango mbongo. Asala ndenge nini komsa toyokana? Oyo nakozala nango, napesi. Oyo nazala nango te, tokei ozwi mpo olimbisa ngai yo, obali confiance. Mosala ya Bobi akoki mosala. Jamais, papa te, ekosalama te. Eloko esalinga mpasi makasi, ekosalama te. Kasi ngai yeyo, loba. Loba kaka te, loba kasi, loba toza bato te, erreur nyonso ezalaka. Loba toyokana te.